nazobondela yo Yahweh mokokisi ya bilaka na ye nazobondela yo Yahweh mokokisi ya bilaka. Asubuhi ya uzima mitafika mulangoni kwa ajili ya upendo nitapata kuingia Yesu amenifungua lango zuri la mbinguni ili niingie umo kwa neema ya kikuu. Ngolu yankolo, ngolu ya tata Nzambe, Nzambe na lola, Nzambe na bikamwa akotela yo, Nzambe na bikamwa abundela yo, Nzambe na bikamwa akokisela yo, jingama na bolamu yankolo, tika Nzambe oyo akotisi yo na mbula oyo ya koloba tokomi Desembre, tozokota mbula ya sika akokisela yo ya kokamwa au nom de Jésus. Amen. Gloire à Dieu. Joyeux Noël, joyeux Noël. Joyeux Noël, bisika ozolanda biso. Bonne année, paix. Au nom de Jésus, par la foi, aussi to moni yango. Par la foi, aussi to traversé. Par la foi, to kokufate. Par la foi, ba grippe ya mikoloyo. Ekokota ekobomayote. Ba malaria ya mikoloyo. E ya kipona yote. Ba fièvre ya mikoloyo na ba diarrhée ya mikoloyo ekoboma yote. Gloire à Dieu par la foi biso toyebike la conquête de l'an 2022, la conquête de l'an 2022. Gloire à Dieu. Bisika ozolanda musali ya Nzambe na bino prophète Ngoi Wangoi tika ngolu ya Nzambe batela yo, ngolu ya Nzambe bundela yo, ngolu ya Nzambe longola yo na ba maladie ya kindokyo yé ko se soulever na fin de l'année. Nous on croit à la protection de Jésus-Christ de Nazareth que akobatela yo, akobatela biso yango wana tozali lelo juste na pied ya koloba tozo banda milulu oyo zelaki mingi ezali confirmé eza reporté te tozo banda milulu ya makasi oyo tolobi la conquête de l'an 2022, la conquête de l'an 2022. David, souviens-toi comment tu étais derrière les petits troupeaux dans le désert et comment tu as atteint la grandeur. Voilà, la conquête de l'an 2022. David, souviens-toi comment tu étais derrière les petits troupeaux dans le désert. David, souviens-toi comment tu étais derrière les petits troupeaux dans le désert. Conquête de l'an 2022. Oui, tozobanda conquête yango oyo le 22. Le 22 tozali na maombi na maombi likambo ya maombi ekosila lelo na lobite kino Yesu akoya maombi na maombi ya 10 jours. 10 jours oyo to intitulé la conquête de l'an 2022. Donc suka ya mbula, suka ya bitumba, suka ya mbula, suka ya ba maladi wana, suka ya mbula, suka ya kindokyo enyokolio, suka ya mbula, suka ya ba poison ya bandoki wana, suka ya mbula, suka ya ba complot nyonso ya mabe na ndako na yo. La conquête de l'an 2022. Tozui message na biso na 1 Samuel. Prophétie par excellence, c'est la parole de Dieu. Biso toyebi makambo ya cérémonie wana te,
ya ba mai te, ya ba bougie te, ya baka mungwa te, mela boye te, biso toyebi que c'est la parole de Dieu des alinguya oyo ezo bikisa. C'est la parole de Dieu des alinguya oyo ezali ko pesa batu mabota, ezo kangola mabala ya batu. C'est la parole de Dieu yango ememi batu bakei na bapoto, yango ememi batu bakomi na misala. David, souviens-toi comment tu étais derrière les petits troupeaux. David kanisa ndenge nini ozalaka sima ya tubabi bwele ya muke, économie moko insignifiant, tubabi bwele ya muke na katikati ya zamba, mais tala ndenge zambe amemi yo David tina royauté tina grandeur. Tozwi message na biso na 1 Samuel chapitre 16 na bandi na 6e verset. Lorsqu'il arrivait, il s'est dit en voyant Eliab, certainement le Messie de l'Éternel est ici, devant lui. Verset 7, mais l'Éternel dit à Samuel, ne prends pas garde à son apparence et à sa haute taille, car je l'ai rejeté. Il ne s'agit pas de ce que l'homme considère, l'homme regarde à ce qui frappe les yeux, mais l'Éternel regarde au cœur. L'homme regarde, l'homme considère à ce qui frappe les yeux, mais l'Éternel regarde au cœur. Isaïe appela Abinadab et le fit passer devant Samuel. Samuel dit, l'Éternel n'a pas non plus choisi celui-ci. Verset 9. Isaïe fit passer Shama et Samuel dit, l'Éternel n'a pas non plus choisi celui-ci. Verset 10. Isaïe fit passer ses 7 fils devant Samuel. Et Samuel dit à Isaïe, l'Éternel n'a choisi aucun d'eux. Verset 11. Puis Samuel dit à Isaïe, n'y a-t-il plus d'autres jeunes gens? Et il répondit, il reste encore les petits, mais il fait paître les troupeaux. Alors Samuel dit à Isaïe, envoie les chercher, car nous ne nous installerons pas avant qu'ils ne viennent ici. Verset 12. Isaïe envoya chercher, or il était roux avec des beaux yeux et une bonne apparence. L'Éternel dit à Samuel, lève-toi, donne-lui l'onction, car c'est lui que j'ai choisi. Lève-toi, donne-lui l'onction, car c'est lui que j'ai choisi. Samuel prit la corne d'huile, éloigné au milieu de ses frères. L'esprit de l'Éternel s'empara de David à partir de ce jour. Et après, Samuel s'éleva et s'en alla à Rama. Verset 14. L'esprit de l'Éternel s'écarta de Saul, tandis qu'un mauvais esprit venant de l'Éternel les remplissait d'épouvante. Verset 15. Les serviteurs de Saul lui dirent, voici qu'un mauvais esprit venant de Dieu t'agite. Que notre Seigneur parle, tes serviteurs sont à ta disposition. Ils chercheront un homme qui sache jouer de la harpe. Il en jouera quand un mauvais esprit venant de Dieu sera sur toi et tu iras mieux. Saul répondit à ses serviteurs, trouvez-le-moi donc un homme qui joue bien et amenez-le-moi. Verset 18, l'un des jeunes serviteurs prit la parole et dit, voici que j'ai vu un fils d'Isaïe de Bethléem. J'ai vu un fils d'Isaïe de Bethléem qui sait jouer, c'est aussi un vaillant héros, un guerrier.
parlant bien, bel homme, et l'Éternel est avec lui. Saul envoya des messagers à Isaïe pour lui dire, envoie-moi ton fils David, qui est avec les troupeaux. Envoie-moi ton fils David, qui est avec les troupeaux. Isaïe prit un âne qu'il chargea de pain, d'une outre de vin et d'un chevaux, et l'envoya à Saul par l'intermédiaire de son fils David. David arriva et se tint devant Saul, qui l'aima beaucoup, et en fit son porteur d'armes. Saul envoya dire à Isaïe, je t'ai pris de me laisser David, car il a obtenu ma faveur. Lorsque l'esprit venant de Dieu était sur Saul, David prenait l'harpe et en jouait. Saul respirait alors pris à l'aise et se trouvait mieux. Les mauvais esprits s'écartaient de lui à cause de David. Amen. David kanisa denge ozalaki nazamba sima ya bibwele muke. Alléluia. Donc Bible ezali polele papa mama azalaki no classé na famille. Famille eyebaki ke no vie ya David ezali vie ya souffrance. Vie ya David ezali vie ya mariage te. Vie ya David ezali vie ya kolala na mousse te. Vie ya David ezali vie ya kolala na ndako te. Famille classa David ya koloba ye aza muntu ya souffrance. Ye il faut anyokwama. Ye makambo na ye nyonso il faut alela. Nyonso akosala omwe avanda na zamba sima ya tubabibwele muke. Kaka ndenge yo pe ozali wana ozali na ba affaire na yo ya mike. Oza na salaire ya muke. Ozo vivre sima ya salaire moko insignifiant. Ozo se retrouver que oteka oyo capital matakate, o débrouiller boye mbongo simbakate. Souviens-toi David comment tu étais derrière les petits. Ma petite affaire. Donc yo David kanisa denge ozalaki nsima ya misala moko yo ezali insignifiant. Oui, nazolobela David oyo ozomikuta salaire moko insignifiant, ozomikuta ke kolia na pasi, kosimba na pasi, parce que famille etiaki yo kozala kaka derrière les petites affaires, les petits travails, ma petite relation, ma relation moko insignifiant. Donc famille yebaki ke ezalaki muntu ya liboso ba klasaki na famille ya koloba yenda azali kunzi ezalaki Abinadab ezalaki ba Shama ezalaki David te Zamba zoloba na David kanisa ndenge ozalaki derrière souffrance, kanisa ndenge makambo na yo pendaki kosimba te, kanisa ndenge famille bwaka yo ya koloba yo ko souffrir, kanisa ndenge famille lobaki ke yo kokomona décembre oyo te, kanisa ndenge libote lobaki yo bana na yo bakoki jamais ko contribuer na kimia na yo. Bible lobi nalo lanzamba décidé ya koloba il n'y a que muntu oyo azali derrière ba petite chose wana de oyo na kolokota nazo tato la place ozali ke ba petite chose ozali na yango ezali mulongo ya ba David, ba petite salaire ozana yango ezali mulongo ya David. Zamba tali il n'y a que muntu oyo babwaka ki na zamba yende akozala mutu mnene. Lorsqu'il arrivait, il s'est dit, en voyant Eliab, certainement le Messie est ici devant lui. Mais l'Éternel dit à Samuel, ne prends pas garde à son apparence. Voilà, Eliab. Eliab oyo nde oyo bakanaki na famille. Oui, nazote ya yo place ozali, oyebi yango malamu ke ezali yote.
oyo bakanaki ke okoki kovanda na ndako, okoki kobala, okoki kobota, okoki kovivre malamu, okoki kovanda na canapé, ndenge ovandi na canapé ozotala ngai, ezali yo te bandimaki, mais c'était par la grâce de Dieu. Eliab bende azalaki classé na famille, mais nazoteya yo ke papa maman, malgré baklasaki Eliab ke yende akovanda na kimia na mariage, baklasaki Eliab ke yende akozala likunzi ya famille, mais l'Éternel Zambe na ngai azoloba ke ezali Eliab te, ezali yo zolanda ngai, oyo tozoloba ke yo yozali no classé na kimia, telema yaka tokutana tozo banda maombi na maombi, donc maombi, opération maombi oyebi yango malamu awa na ngomba ezakaka maombi, donc tozana likilika mususu te, makambo mususu te, nzambe wana ya makambo ebele, nzambe wana ya ba makambo ebele, nzambe akoloba bilobela ebele, biso tozana nzambe oyo azali kubikisa, nzambe oyo azokangola, nzambe oyo azofongola. Bible lobi ezalaki Eliab papa, Esaïe ayebaki ke Eliab nde mwana yende, mais l'Éternel a rejeté qui Eliab. Oui, kaka na ndenge tovandi na yo na décembre, bayebaki ke yo koma décembre te, mais tala sikoyo, tala ba matanga oyo ebimi na famille na bino, ba Eliab nde bazokufa, ba Eliab nde bakatani na mbula oyo, ba Eliab nde bango wana sikoyo azana koma, mais yo oyo bayebaki ke yo nde okobela, yo nde bayebaki ke batubi yo poison ya kindoki, yo nde bayebaki ke yo nde bakoya ko visiter na mama yemo, mais vous êtes là. Vous êtes là parce que vous allez un peuple mis à part. Bible lobi Zamba rejeté à lobi nazotala apparence ya Eliab te, nazotala te que parce que Eliab yende baponi na famille. L'Éternel ne regarde pas l'apparence. Voilà. Papa maman ne craint pas positionnement ya faiblesse. Oyo batie yo positionnement ya makambo ya pasi. Nini si la kate, ne crains pas. Vous allez David malgré, vous allez classer, il y a souffrance, mais Ezanzela, il y a souffrance. Dekuna, David et Abimaki. Isaïe appela Abinadab et les fit passer devant Samuel. Samuel dit, l'Éternel n'a pas non plus choisi celui-ci. Alléluia. Il y a un problème moko famille baza kuna te denge simbi te pona Eliab muntoyo akoki kozala likunzi na famille balobi azali nani Abinadab. Oh là là. Papa maman message yo ezali ya yo ba klasaki yo ndenge nini, yo ba kontaka yo ndenge nini, babokilo na yo ba monaka yo ndenge nini. Est-ce que ezali yo babandaki kozela ke ozala bokilo na bango? Est-ce que ezali yo babandaki kozela ke yo ndo kovanda na mariage wana? Non, ezali yo te selon famille, mais selon Dieu, selon le Seigneur. Bakanaki yakoloba matange kobima okolela okokunda, mais lelo yo ozoyoka ke bango nde bazolela parce que tu es un peuple mis à part. Maombi na maombi ezobanda mercredi oyo ti le 31. Donc oyebi yango malamu ezali ba semaine moko oyo ya agitation. Semaine ya agitation parce que ezali na bandoki oyo basinyaki ba pacte. Libala na bango wana bakolela na suka ya mbula. Bana na ye wana bakolela na suka ya mbula. Ye tokotalela ye na suka ya mbula. Donc Bible ezali polele. Oyo bakana ki ya kovanda en bonne santé na famille ezayote. Mais talangolu ya nzambe. Talangolu ya nzambe oyo tolobi okovanda te ya koloba o naluka elamba ya feti o naluka nakolia soso nini o nakolata liputa nini tala nano mbula oyo ndenge obundisami tala mbula oyo ndenge ba malade ezo changer ba forme lokola caméléon tala ndenge ba douleur tala ndenge ezalaki libumu ebaluki ekomi moto ekomi makolo ekomi mutu ekomi mukongo ekomi diarrhée ekomi grippe sikoyo ekomi likambu. Papa mama ezali ngonga ya uvanda na ndako te. Nazo invite yo na ngomba
ngomba ya prophète Ngoyi Wangoi oyo toyebi ke erataka te wana oyebi yango meme yo moko place ozali oyebi yango ke erataka te tozobanda mercredi 8h à 12h, 14h à 16h. Baya kozonga bazongi, baya kolala tolali awananda ko ya Nzambe 10 jours. Donc Bible lobi papa lekisi lisusu Abinadab menzamba boyi. Isaïe fit passer Chama. Alléluia. Et Samuel dit l'Éternel n'a pas non plus choisi Chama. Alléluia. Donc, na famille oyo bayebaki Abinadab, bayebaki Eliab, bayebaki Chama, mais positionnement ya Nzambe. Nazote ya yo ke ozali positionné na katikati ke ya makambo mike. Parce que derrière les petits troupeaux, ba troupeau wana bazali ezalaki teke azalaki na ferme, ezalaki tu ba bibwele muke, économie muke, mais au lieu batia ba mikolo ba kende balobi kaka yo David, kendo vanda sima ya solo, ya bibwele, kendo vanda sima ya souffrance, bangungi ya zamba, ba nyoka, kolala na ba difficulté, komikuta na katikati ya humiliation, mais la volonté de Dieu. Oui, volonté ya Nzambe okokufa te malgré ba positionner yo na bisika ya ba maladie okokufa te volonté ya Nzambe ba kokunda yo te mbeto ya hôpital wana sans effet au nom de Jésus oyo azokana ke ba opérer yo oyo azokana ke okozwa prostate oyo azokana ke makambo il faut tellement ba réunion bazozela yo déjà que non na décembre tango tokovanda na réunion de kuna tokoloka réunion wana ela kelama pe au nom de Jésus. Alléluia. Gloire à Dieu. Bible lobby, l'Éternel n'a pas non plus choisi Chama. Puis Samuel dit à Isaïe, n'y a-t-il plus d'autres jeunes gens? Il répondit, il reste encore les petits. Voilà. Alléluia. Ye moko papa lobino etikali mwana moko oyo to tchana zamba. Oui, papa maman tokokota na prière que derrière souffrance ozana yango ozokota na grandeur. La conquête 2022 tokolonga suka ya mbula suka ya bamalade nyonso kosila suka ya mbula suka ya tourbillon alongwa na mariage na yo. Voilà. Landa nano nini Nzamba zo sala na ngomba ya kimwenza mission. Landa nano makambo ya minene. Zamba makambo ya minene. Zamba makambo ya kokamwa. Zamba makambo ya minene. Derrière souffrance, c'est la guérison. Derrière douleur, c'est la guérison. Derrière humiliation, c'est la guérison. Landa nano de kwazali na machini ala kisayo capacité ya Nzambe na biso. Oyo tolobi ko vanda te telema deja ya katokutana. Tolandina no nini Nzamba zo sala na batoyo bazalaki derrière souffrance. Tina yake nafanya tena ndoa hapa. Kama wewe utakuko unataka problem au wazazi wao watakusaidia na nini? Sio sawa kuyana ndoa kadi leo zote tunawaka kwenye ndoa kama haya. Tuna bibi banda na zongo kama kile shule na santima. Siko leo gini. Na watu sio. Olobini ni na bien kimya wewe. Na pesa njema pastor ndio nasi. Kuna sali na tobetele Yesu mungu mutozuluka te tala likota Nzambe kuna Nzambe asaleli yo nini nasane na mone mokongo na ngai bien nani Yesu mwafule ngamko na mone ndaka Nzambe omoni nini na mone ndaka Nzambe na bamwe omoni ndaka Nzambe obanda komona petene siko omoni ndako ya Nzambe nataka kumona Yesu mtuma kazi siku ile mwana mtoto mtoto sikana mtoto na mkongo mmoja mkongo sile ndilo bana leo lobini ni wote wapi na wote naga okay tobetele Yesu wana na bandaku mbila mikolo makasi akoyana ye aka ndinga telina
nazala pena courage tena okoma na komia na zwi pena courage oyo nazala nango makasi Banda koyoka nini? na banda oka motu mpasi na bi misu nde banda osala bongo Motu pasi na bi? Makambo ya mikolo. Sikoyo oyoki ndenge nini? sikoyo nayoki Oyoki bien. Tobeteli Yesu wana. Wana ngaka mujana ninde alandaka ye mingi. Nde abengaki ngai alobi na ngati ya kotala papa ngoyo wa ngoyo. Toza na 8 jours ezobanda. Lelo deuxième jour. Lelo deuxième jour bandaki lobi na butu. Senga deke ezobanda ebongi biso mibale na yo tokende. Na yebise papa ça va na oluka transport. Ka lokwa papa bano bana tebe ke soki tokomi awa lolenga makono enyata ba problème nyonso za nango. Ka nde tonyati awa esili nazali pe na kondima. Yango toye na papa na butu tolali tolamuki na tonga biloko lelo eza deuxième jour to uta musika tozela peka kilita tongo tokota ko tokoya lobi. Yango pe na kilita awa ndoto nanga oyo na bande obela banda kala. Na yeba teke nazo obela. Kaya na yo bota mwana nanga liboso nde bayisinga ke naza na myoma. Myoma mwana peza la kana libomo na bondi la kana nzambe. Lelo nde na telemi awa papa sambeli en tout cas na sentir libomo na ngeza yaki kilo. Kana nzela prière wana na sentir libomo ekomi pepele na toki yango na kumisi nzambe nebeke nzambe abikisi ngai. Olobi nini luba ya suka mama kabibi? Na pamboli nzambe ya papa ngoyi wa ngoyi. Ako ba osala musala oyo lolenge pe abikisi ngai abikisa pe baninga bozala na kondima nzambe asala. Betela nazobondela yo Yahweh mokokisi ya bilaka. Gloire à Dieu. Tozali na 1 Samuel 16. 1 Samuel 16. Oza kote ya wapi? Oza kote ya maluku oleki okomi kaka na niveau ya Rompwengaba. Rompwengaba omati bise ya kimwenza mission. Kimwenza mission. Okokende te kolukanga soki de ba kimwenza ya wapi. Nazana kimwenza mission. Soki ozana masina okomi na Rompwengaba omati bise ya kimwenza mission. Na terminis place kaka mutu kezo suka okomona église catholique na droite na yo tozali derrière église otunika ke pas prophète ngoyi wangoyi en tout cas okokoma sans problème bisika kaka okomona bandako ya batoli ya bablé de bisika ya ngomba ya prophète ngoyi wangoyi bisika na zote ya yo bisika oyo zolanda nzambe makambo ya minene bible lobi Zambe a imposé papa kaka mwana oyo bwakaki na zamba nde wana nazozela kaka oyo bolobaki yende mutu ya souffrance nde oyo nazozela Zambe azozela yo kaka yo oyo ozali na mikakatano telema malgré ba crise ba mpiaka ya mikolo oyo mais tellement Zambende il appelle en existence ce qui n'existe pas akopambola yo Bible lobi David ayebaki te que nzamba zo salela ye démarche tika nzamba salela yo démarche ya nzela na yo fungwama misala na yo kangolama baba ba porte na yo ba relation na yo ekangolama Zambe a imposé papa tika nzambe a s'imposer na famille na yo oana famille moko ya ba hypocrite obotami na famille ya ba hypocrite bovani na makambo ya CC oui batu moko ya makambo ya CC batu moko oyo bazokende na ba loge na ba franc-maçonnerie bazokende na ba magie blanc bazokota ba magie noire contre yo mais Bible elobinini Zambe nde akomaki défenseur ya David Bible lobi l'Éternel dit à Samuel lève-toi donne-lui l'onction car c'est lui que j'ai choisi. Alléluia. Alléluia. Donc 10 jours oyo l'Éternel a accordé yo ya tokutana eza 10 jours ya koloba ezayo malgré complication ya babokilo mais
onction ya nzambe ekodomine balien nyonso wana ya bitumba ya basemeki na yo, balien nyonso ya bandeko na yo oyo bakoti na ba magie zamba ko confondre bango ezala basimbaki ya koloba yonde bakolekisa bango moko nde bakokota na libulu wana libulu bazozela ke na famille matanga ekobima ye moko yakendaki ko signer ye moko yakendaki ko kota ndako wana ye moko nda kokota na libulu wana eza yote au nom de Jésus bikisama na kombo na Yesu yamba makasi au nom de Jésus. Gloire à Dieu. Samuel prit la corne d'huile éloigné au milieu de ses frères. Gloire à Dieu. L'esprit de l'Éternel s'empara de David à partir de ce jour-là. À partir de 10 jours, oyo puissance yanguya yanzambe et ko gérer makambo na yo epele et ko gérer bana na yo et ko gérer tala ata soki omoni bana na yo ezosimba te yaka na ngomba zamba kokangola bana na yo ata omoni ke na ndako na yo tourbillon ezali yaka na ngomba awa topesaka muntu eloko te awa ezali nguya ya nzambe ya likolo. Les dieux de la Bible. Que dit la Bible? Invoque-moi, je te répondrai. Alléluia. L'esprit de l'Éternel s'écarta des sols. Voilà. Tango kaka mafuta kitina mutu ya David, Bible lobi, roi kuna azalaki, esprit ya nzambe kimie. Zamba tindele mulimu ya liboma. Aza roi, avandi na kiti na ye ya royaume, menzamba tindele mulimu ya liboma, pona kaka David, alongwa na souffrance oyo famille batiaki ye. Eza na batoyo bakotuta na mitu bango na bango, na famille na yo. Eza na batoyo batekaki yo, bayebaki ke okozala te. Bakoseli yo makambo boni na famille oyo. Balukeli yo makambo boni na famille oyo. Makambo boni. Soki ozalaki ya nzambe te mbela tamate yo ozolanda yango te oyebi yango yo moko oyebi yango men ndenge nini ovandi na kiti yaka tobunda na mulimu. Alléluia. Gloire à Dieu. Ndeko na biso na régie apesa yo na no témoignage parce que awa tolingaka komona loboko ya nzambe tolingaka te ya nzambe akiti na aéroport ya wapi tozalaka na nzambe pema toza na yango oyo c'est Dieu nde eloko ezolakisaka nzambe aza na biso pema oyo kaka parce que lelo oyo pema na yo eza na machine te na mikolo oyo bato boni bakufi na ba grippe oyo ebomi bato boni grippe oyo ozoyoka sango grippe tala zamba zana yo telema nanya kanaka ke grippe ko banda ko bomba batu ndenge batu bazokufa mikolo to mesana grippe to botama na bangungi ya Afrique basuwa kabiso mikolo nyonso me bakomesa kabiso te na ba grippe oyo ya liwa metala ndenge batu bazokufa pona ba grippe metala yo ndenge ovandi makambo ya minene komeli okoleka na grippe me okufite parce que vous allez un peuple mis à part. Gloire à Dieu. Témoignage kuna na régie esunga deko Holanda ke nzamba za capable. Bon, ngai na uti na limetier na 11e rue. Fanda kuna 11e rue industrielle. Nazoki sango malamu ko uta epa ya ndeko Papa Jules. Apesanga sango ya pour le passer yaki et pas qui guérison miracle là. Ce qui a fait que nga peta mona yoka ki tant na que 20 a informé nga que à partir le 23 milulu minene ko sala kuna il faut to kende. Après sala ki molende to kangani na ye ndeto komaki ya lobby. Bon comment to komaki lobby ana ile sengo mingi. Parce que mon toit longo akende pas nzamba za toujours na sengo. Amen. Alors na habiter a na zanda kwa papa il faut na la sengo pour na yebike. Na kati ya motema nanga depuis ndako na lobaki so na komia wa il faut na so délivrance na za lobiko. C'est ce qui a fait que tant to komaki na za raso na lali na butu soki na linga bima ko ko suba même 6 fois. Vraiment.
alors peut ça n'a pas si mingi mais namona mutu akoyebisa azate mutu akosimela likamba to kolobela azakite ya wana ndeko pa ebisenga nazaki na même cas to kende ekosila toye to kotia lobby to milai ba mai kuna kolobele tant na ça na melinde ngona na ko même 6 fois 7 fois mais lobby to ele to bodele na butu na lala kisikana tito kata on a que sukola nde na sodia pour que pesi na komisiza o melima ime obimite ndenge okena kana masuka so magina 1 litre to za ko mela tina la titongo tongo ata kubima na bima pe oyebisa kingai te ke ozobela otemanye de na tongo oyebisa kingai te ke na zobela na bakati ya na ina na soron ke izo ande asema kutema sipo nzamba saleli yo sameme na yeba ke ozalaki na maladi wana amen olobi nini papa na biso vraiment na kumbisi nzambe na tondi kotondo pona maso asiko sa pona ngai pe na kumbisi nzambe ya prophète papa ngoyi wangoyi azama kasi tolanda ye tote asusu bato musu ba batikali ke non côté kuna lobiko ya leta musu kuna bamona kapasi mingi baya kozata lobiko côté tozala mo ebele na kombo na Yesu amen ko la kumbisi nzambe depuis na komaki ya vendredi 18h na uti lingwana na uti aussi sa cure ya antibiotique na PMT donc so na telemi miso molili un ami donc on a la docteur il pas en moyen abina joa ko joyo na kumbayo na polyclinique ya no joa traitement na mona bineto so na noko ajunga tozo na nzela na ebisi esprit doutenga na zo landa papa na mission na habité objectif na ya kina kenende kuna na ngomba ya mwezi siko hôpital usuninga media bakisianga mimangai na bise moninga kabela quelque chose ngana zo ke nous soins indigènes na bise ga ndingwana abipo na nini na habité na okende sute bakisi na mele koki to c'est une discussion a vu quelque chose à kabelinga ya éviter à 15 là na e ngana luki transport na eko koma a vendredi na 18h okoma na koma kiawa na sentir na no changement moi courage mo na fanda yoke libanda tina koti na kati tongo to prier tam papa kota na pourquoi to lali tongo tan to vandi me faire pourquoi na sentir ba fièvre na lala ki na mo mais prière to ça qui na tongo na ba fièvre na sil entre temps hémorroïde interne to misaranga na travers prière ndeki papa benga bato na prier po za fona la mukafoka kilo na mukongo na santarango mais tangu pe na telema na mane koyoka mouvement papa ba to ça na sali na sentir kwa kilo na sili na ki pepele ta papa na sa mouvement ya kubima libana na jonga na sentir kilo na mukongo kwa libanga elongwe yango na kumisi nzambe na pamboli nzambe ya papa prophète Marcel miso sikoyo ezaneni miso ndenge la osala flu wana nazomona siko clair to beteli nazobondela yo yawe ukukisa bilaka lokumu ezonge epai ya nkolo. L'un des jeunes serviteurs prit la parole et dit, voici que j'ai vu un fils d'Isaïe. Alléluia. Information et l'ongwe la famille ya Kindoki et continue la cour royale. Quelque part, kombo na wezo kota bisika yo baboya kiokota. Oui. Quelque part, kombo na wezo kota na rayon oyo bandima kite. Quelque part, Zamba Bandela est belé. Au nom de Jésus, Zamba limité te kaka na ba petite affaire wana. Ozaya kozo kana mutema, misala na ngai ekufi, ngai makam na ngai zo tambola te. Mais ya David pe bandaki ko tambola te. Mais information est qu'on touché cour royale. 1 Samuel 16 verset 18. L'un des jeunes serviteurs prit la parole et dit, voici que j'ai vu un fils d'Isaïe de Bethléem. Bethléem. Alléluia. Oh là là. Bethléem. Oye bisango yango. Mais biso Noël oyo
ekokuta biso déjà en pleine Yesu na biso azali bébé ya Bethléem wana te. Ah ote yo bébé ya muke wana te o ya Bethléem nazote ya Yesu oyo asia kola ala nguya Yesu ya nguya Yesu oyo bakimaka na yete na tango ya Hérode. Yesu oyo a la puissance de Bethléem qui s'est joué. C'est aussi un vaillant héros, un guerrier, parlant bien, un bel homme, et l'Éternel est avec lui. Munto yazo pesa sangwe pa ya roi. A nommé déjà David. Na famille wana bazaka na muntu moko mais c'est un guerrier. Tala zala guerrier. Zala guerrier kondima liwa wana te, kondima divorce te, kondima poison wana te, kondima sida na bango wana te sida, kondima diabete wana te mulimo ya diabete, kondima mulimo wana te ya batonga, kondima mulimo ya bakomprime te. Zala guerrier au nom de Jésus. Alléluia. Tokobunda na molimo. Toko bunda na nzoto te. Alléluia. Yesu akumama. C'est aussi un vaillant. Un guerrier. Oui. Ozali guerrier. Guerre tozolo bawa ezali guerre te ya miunduki oza guerrier parce que ozala ki proclamer na liwa. Mais liwa talandenge zokim. Baina bana na yo, baina ndako na yo, metala ndenge ozali kaka kobunda. Nanya kana kike yo kofanda na ndako ndenge vandi. Oza guerrier. Nanya ndima kike yo kopema na décembre. Bandoto ya mabe. Bitumba na bitumba. Mais vous êtes un guerrier tellement. Toza koloba. La conquête de l'an 2022. Alléluia. La conquête de l'an 2022. David, souviens-toi. Dengue nini ozalaki na souffrance. Dengue nini lelo commis. Oui, quelque part, bien fait en Zambéza na yo. Oyo zoyo katozolo bake. Chaîne na yo chaîne ngoy wango TV ozo mona chaîne oyo toboya ki koza la chaîne ya ba pagano malgré ba proposa ba mbongo oleki c'est la biso musique oyo bosale la biso ele kambongo yango toboya tolobi oyo ezali chaîne chrétien 100% Jésus-Christ de Nazareth une année yango yo jour pour jour butuna moy chaîne oyo ezali ko accompagner yo na ba prière chaîne oyo elembi yo te mais tofutelaka na Blutsat et pas ya mundele wana ya Blutsat côté ya gare centrale de kuna tofutelaka parce que tozali na tente na Blutsat donc tofutelaka na une année lelo yo tozali na posa ya ko renouveler tozana posa ya ko bandela lisusu deuxième année ya koloba bakanga chaîne oyote parce que bandoki ya solo bazana esengote pona ba moto fait tozotinda bukolonyos fait tozotina na banganga toye paina yo kosenga yo secours ya muke ozana yango na numéro moni oyo ezali numéro ya prophète ngoy wango 081 503 2293 kanisa nzambe wana ndenge abundeli yo obi non tikanga pe muke na ngai et contribuer na chaîne ngoy wango TV chaîne oyo la propagande ya Jésus-Christ de Nazareth chaîne ya bambiku dite chaîne ya ba magicien de chaîne oyo nzamba mona yo kaka ndenge ovandi olobi en tout cas nzambe oyo abundeli yo wana yo pe muke na yo contribuer na M-Pesa na Orange 081 503 2293 otindi ubie oye tokutani awa na ngomba oza kote ya mimonza leka
Ipen. Oleki Ipen. Okiti na arrêt Bel Air. Oleki Ipen lokolo zokene na rond-point. Okiti na arrêt Bel Air. Ozana kote ya cité verte arrêt Bel Air ebani. Bandeko ya moto bazawana. Lobika kana zoruke pa prophète ngoy wango na kimwenza bakoya na yo tiawa. Zambe na ngai ya salela yo. Ozali kote ya Gombe, oyiko ya nzela ya rond-point, to oyiko ya nzela ya Ipen. Ozali na Bumbu, oyiko koma Ipen oleki cité verte lokolo zoke na rond-point bakisona arrêt Bel Air. Na Bel Air omati moto ya kimwenza mission. Tango ozali kote ya Limete. Oye kaka na rond-point ngabo mati mutuka ya kimwenza mission soki omoni mutuka yango ezo umela. Omati memo ezo kende na Ipen bakisayo na arrêt Bel Air. Tozana moma ya makasi pona chaîne kangamate. Toyebi malamu ke Satan si azui kanda pona ba prière ezo salama na chaîne. Mais grâce ya nzambo ya batela kayo obi misa même participation na yo kengai pe je soutiens chaîne kangamate pona lokumu ya Jésus. Landa nano matatoli yasuka vanto kota na yo na maombi maombi hakuna vya kulanjana bongo ni paka maombi tu. Zamba sunga Yolanda nano nini ezoleka na ngomba nazobondela yo yawe ukukisa bilaka papa na TV soki na fanya na ndako pona koma lokwa prisonnier naza malade baninga depuis janvier na koti ba hôpital naza na ba docteur na ngamo ko balandelaka soin na ngai na uti timalu kumela kati na lobi na kozwa isu traitement te ata na ba docteur na kokendeli su pa na bango te na koma kosa na voyager me na fanda ka na ndako natalela ka nzambe kao naza nango makilezo bimanga na ndenge moko moye zate na yoka station te na miso bandeko na ngai ya mibali kotoyo bazobenda kotoyo ezozonga me banda na banda tina ndenge na ekonyata eza na mokolo moko te bazongisanga makila mais toujours kana za na bomo yango lokwa nde na banda kolanda kama te ya papa na TV soki na fandi yango mkolana na benga ki mwana nga mobale li na mwana nga filo na ebisi bango bobongama tozobima centre ville nalani na katikati ya butu na penetongo etana na moyen za lisusu te kana ngai komi pema mukuse nazana ndeko na mobala alobi zwa kisomela na lobi na komela kisite seke eloko esalaki loko edimine na moni siko edimi loko ya mutu nde tozaka pasa kobota poche pasukaka na santi poche onde pasuki mai moko ebiminga me makila lisusu te nazwa kisi nga lobi na komela kisite na lamuki 4 na sokoli na zeli mwana ye abonga lobi tokende na okende kaka na nzela na bandai ko ya pema mukuse nazo sentir bien ça lisusu te nazo sentir malamu te tinde tozo tokoma pe kuti prière ezali ba yesi biso toko kaka tango na koti ko bondela ya maya liboso na sentir biloko na bandai ko yokawa ezali lisusu te na panzi oyo ba bloka inga awa tina longwe kwa na sentir awa na za ya ko bloquer baka ungana zana ngona zana opération ya katikati ya munene awa esi ba peranga mais pas ba docteur ezola kisa il faut basala nga opération mais maladie ungana zana ngo ezoyebana te yango na yebisa ki nzambe mutokela ngai oyebi nga utambota mana ngai yonde kokata likambo pona kota ndako nsoloka na kokota yango te mais la kozwa kimia na nzela na yo soki na nzela na yo na zwi kimia kolo na kotato la yo tu na 4e génération na ngai yango na remercier nzambe boyo Ana na biki na passion na baneko yoka ya kosenye makila na yebi kelijo deje koti na nguya ya Yesu masi amen siko yoki kimia na yoki kimia d'avance na yoka kimia pakia epemeli na ngai le na zaki souffle mukuse douleur libumo mobimba na yoka kaka passe mais nazo yoka ngoli susu te amen olobi nini otikutu musika na maluku olobi ndoba ya sokezani liloba suka na remercier nzambe na ngai abakisela yo mikolo aba pona yo nzambe aumela kati na yo po eza yo te eza nzambe atakati na onde azosala ba miracle wete bantu bandeko haleluya amen nazana esengo mingi
nazomona na posa ko net ale po na ndenge na yaki na bandaola na papa na télévision premier jour na yakawa na lana ka samedi mo na yaki dimanche on a continué prière à 12h na zonga ki bon ndenge pe babanda osenga mbongo karo mwandam na zala na mwa $10 pesaki mais loko na zonga ki ndako na lobi fona kende penza nga penza pasio ezo sala nga boye nazomona ngo clair te na kenda ile boso na basai na nzambe ka ndenge baleka na télévision yakawa usala boye na ke kuna asali prophétie papa babeta yo masasi ya kindoki na mukongo o tolongola masasi wana pesa biso 7 kit na mitrakasaki na zongi na luki mbongo na ke ko lukaka na zuka 2 kit na ke kuna pesi mungwa sokola na ngo panda 3 jours ba pesa dio mungwa na chana mai na sokola na ngo panda 3 jours premier jour na soko deuxième troisième jour na moni ni changement na mitungisa ki na lobon eloko ezo sala nga boye eza nini na lobon na kende na bato yo kaka mungo sali mais changement ezate na kende na ba médecine o bazo bimaka na télévision yaka boye ozana maladie tel boye na kebo na futi na réception bakomelinga bakisi na zui bakisi wana akanisi na koma gata na ba 91000 na sombi bakisi wana na meli premier jour deuxième jour troisième jour ni changement allez na décider il faut na ya na ngomba po na ngomba 91000 kei na ngomba nokola motema na ngai so tuta faut na luka penze longi na nzambe po o nazomona eza maladie ya nini te faut eza la maladie ya molili na yena ndeko zobole ndenge na yaki lobi en tout cas na mipesa ki penza nzamba sala penza alongola o ezotungisa bomoi na ngai na ndenge mobengi biso oye liboso tofongola monoko na moni saint esprit penza na moni lete loko moko ekoti na nzoto évacuer ba douleur nyonso to na douleur na mokongo na lokolo soki nazotambola okanisa neti bakude ezosalaka neti donc na puissance mpe ndenge mpenza ki mobali ezalaki lisusu te mais sikoyo namoni mokongo evandi kimia calmement basokola dio na bamungu omona sikoyo makambo oluka olobi nini tozobanda 8 jours okozala na biso bon 8 jours nakozala po nazotinda message mpo nalingana na ya na mwana na nga azotungisa maka mingi na makambo ya banzambe kaka mike tokende kuna me satan azokale kaka azokale kaka nazobondela yo yawe mokokisi ya bilaka. Gloire à Dieu. Nzamba azwa lokumu nzamba asalela yo tokutana soutenance ya chaîne na yo kobosa na yango te mais sauf que ozala na soutenance était 10 jours eza koloba te ke tango kaka oza na soutenance nde oya na 10 jours non yaka nzamba kosalela yo namona bato baye awa azozanga meme 50 francs ya kotoboka mais lobi oyo akomi donateur azosunga mosala ya nzambe tika nzamba apesa yo nzela mercredi oyo le 22 maombi na maombi tokobondela na moi tokobondela na butu tokobondela na tongo donc prière 100% prière pambolama ambia na bala bana po mambo ya 10 jours inaanza pokea ushindi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti amen. Nazobondela yo yawe mokokisi ya bilaka na ye.